www.okjazz.com.uk. On continue le site, au tel na right, na droite. Au poni produit na yo. Produit na yo poni. So lingi delivery yo kaka. So lingi moko yo kaka. Numéro yango eza na se écran. Yo kaka. Tapez www.okjazz.co.uk. OK Jazz vous offre un nombre de produits de qualité de Ombia, les gels douche, savon et bain mousse de qualité. Tapez sur Store pour faire votre commande d'achat. Cherchez et choisissez votre produit désiré. Tous les produits se vendent à un set de 8 ou de 12. Tapez sur Checkout pour compléter votre achat. La livraison à domicile est un supplément de 6 livres. Ou contactez-nous pour récupérer vos produits. Bonico, faut à la médiocre pour bouder sitoyo. Mais mon seigne va pas ignorant. OK Jazz, votre site d'achat. Passez votre commande aujourd'hui. Nayebi asali mosikoli na ngai na likambo na ngai atelema moto asuka banguna na ngai baya ebele kasi mpona Jésus bakopota banzela sango batia mitambo na banzela na ngai kasi mpona Jésus bakozinda bango moko. Na Yesu yo nakoma intouchable soki osimbi ngai osimbi liso na Nzambe akotelaka nga na bitumba na nga nakanga maboko nazelaka kaka elonga bututu moi nga nabanga te mokili na ntango asala nga elembo. Yesu nyonso ya songa na ya bobaka na yeli maka mama kuna na ndako wana ntuka na yebite mama ni tangu subo yo kwa na mama nini papa mama ni noko ya Christian moi ça noko Christian kwa na ndako wana papa otanga mala les na dege mona mala les yo mutu za muneni bozwa kuyaka muneni mala les ani ba kutela munene ndezani eza ka pedike bongo yo munene na papa azana ze soko baza kuchayo mala lesi sanda kuna ye yukanga mutima tiye mubali na yo akutinda mbongo soko ukamatanda soko ukende mputu ukeyi mengana muni mwana mbalo asalinga vandrier baluba ka vantire yoka ka vandrier na ye baka te falance ulubaka soko ujwango na telese to ujwango isikani oh avantire avantire mais asalinga ba voiture mwana mbalo voiture avantire yango naza kuluba pona 18 kazier ya yaki nango na $200 ba yaki nango kanzi tangwa sala kiwana ndia setiki deja université ya pamba ti achali apa tikeli ngaite mama ya pesi bilo gute ay yebu komu yebu muni kaka abanda kuyanga achayu nani zemi yango papa wala gute sele kina oto za o minute oya minute me deja siko charge yo uzongao nana kusupporter charge yo
Oui, bakari. Para. Oui, bizemi makambu izalaka te. Mosa nokone lokwa ozomona na ovandele calme, akomona lokwa mbanda na ye, lokwa muninga na ye, makambo ozosala elengi te, bisala salaka ye moko na kati ya ndako yango ya ye, lokwa yebike ngai jour na ozwa ndako te. Ngapi na ozwa ndako? Yango ngapi na lingina luba na yo. Tangu mususu pe realiza pa na yo. Po biso na bakoko ate okena bangala. Balobaka mupaya zalaka mupaya na ndako batukuchaka munoko te kucha makelele kuluba biloko nyosu kusimba yango na tangu mususu yaza kusala ndekwa un jour okozula ndako 2 jours jemi sikotaki isa ipana ya koko dondwa ndenga dingi yo koko kutia de limite te isa ipana yezidi tangu mobadi afandi na Kinshasa te koko kende komitika nzutu boyete nazonga tana maluba tata na bino tangu za kuya kusala makambo wana nyonso sikotaki sikoyo yake mputo tika mama nakutika te akomisa lokwa esclave na ye unaza akibona naye na kata ndako na ye izai pana ye yompe benga Christian atindila yombongo ukama tata studio ya pamba ukoko buta pe pana ngai to ukoko buta pe kuna te butika makelele sonya boy butika butika mutuna nge bandu kubeta ndenge na yibite na lingina sala thrombose AVC côté nini gauche ou bien droite na uyibate tala mama donc ndo muza kuvanda wa kuchela ngape makelele za ndako na yute mebunga masoki kaka kundie kupole yawa ode Naomi mwana na yele directeur faut que ndukuvandira na banza Kongo pas ici papa leki na yu azana mbongo iberi kuna na banza Kongo bakoma kubenga ikutu number 1 kendo kuvandira kuna regretter makasi bakata ozana raison bando zaka na raison vinu momboti kaka kozaka na raison on ngana comme monako oyebiso mutu déjà a prévenir banda kala lobi na yo bosa bosa muko sala bitumba oyo ozaka des prophétesses maman on a na Johnny na mwana mwasi o mwasi ya Christian tikelanga awo na kuche na njoto mwana moso na ka boko simba ye yena ndeji teka site on a yo que soit en fièvre yo bokilo na yo pour mwana moso aba bantu maman to ape mindele te mwasi ya mwana kasino simba ye partout ka soit en fièvre a mwasi na yo te papa ndeko na ngana kangi bango oh non que soit en fièvre bona ngabi moi moso biso comme ça ba ochanga panzili kolo awa na kende pa na biso sakabi non okende te o vandawa ngabi loko ya okende na ete ngam no che panzi kona kende ya yoso ko kende keno lo ngala kende na ngai me tsakala tikala na jili wana na lobia bongo scénario nyonso ezo salama na miso na yo ozo yoka te mais yo moko zo mona ngozo vivre ngona kata ndako no est-ce que na mutu a raisonner pe mutu aza sage parce que sagesse ute pa nzambe intelligence to botama nango mais yo za na classe oza kama yele par rapport au kutu yanga ce que nous sommes comprendre que il y a quelque chose entre Johnny na bokilo na ye omoni mama zozo na enz aisanga bi ebakata mwasi oya bala il faut ça que veiller na mobali na ye pourquoi les kanatani wana nini pesa les kanata wana nini po mutu yiba yo arraché libala non eza moi pasi mais yo te barata non dimate les gens de Cuba non dimate mbanga les gens de Cuba kutu ya loba na ye déjà ebisanga déjà ba conseil na pesa ba matin na ye na yo kango mais non dimate que Johnny c'est ko oyoka ba conseil na ye pour ça ça mi kitisati na niveau ya mwasi ya wande mono la sima toi pe ba bantu mais ya bossa ne ki bantu akomi ko simba ye boy après ko simba ako simba après awa akiti na se e bongo soko kuta e bangote yo yebi eloko nini elekaka oyebi eloko nini donde bazawana na mukuse bakomo mana ya Johnny na yo nga mokola libala biloko ezalaka kati ya nzoto na nga elamukaka yuzo mona ba epo babala mutu bokene le même jour ngo babengi ye mwasi abengi o bazui contre temps na famille c'est que ne kolongola zemisi yeso na bozo comprendre katenga mutu mabe yo kasi na sema ki des autres poignées molimo na ngelinga kete
yango na semaki omoni siko ye Christian waza te Christian waza na yebiti yango nazotuna lisusu yo kasi bakanga mpona nini mama nga na bala te nakozala ke na nganda oyo na vandi baza kobeta kombo ya mutu moko na yebi na salisi bango ki camarade na pusi boma boni na sepeli na bino na mwana mwasi oyo meza makambo ti nyonso na mokili oyo ya na moka makambo nyonso na mokili oyo ezaka makambo lelo koyoka pe nga na bimi na mobali na yo yaka makambo me otikele ndako te ye ndako otikele ndako omoni eloko nayebisaka yo un jour mbala nsima moko boye otikali kaka boye do obimika maboko pamba mwana te eloko ye ndenge azana akutana na jeune fille aobala ye to aotia ezemi aobote bongo yo otikali na 2 jours mpo kota ménopause so tolali lelo lobi na ntongo koti ménopause esili wana komo belela nzambe sala langa ndenge osalaki epa Sara nzambe ayebaki pourquoi asalaki epa Sara bongo ayebaka opesa Sara mwana na 80 ans po lokumu ne mata me yo ifalo bota avant mutu abebisi yo aza na semasa mabe ya mobali na yo mama okoma Sara ozolela melo oteti okufa ngana ke tika malamu me yeba lobo ozokota ti ba 15 ménopause papa makambo nga nakoma mwana na ndako ya Johnny papa na ngai na préféré kotuna na fanda na ngai so na souffrir nazoyeba te papa mwana kasi na no ebiki avant kende poto atikai kobala oui abalaki mwasi yango baya kotikela biso ekuna na ndako tofandi na ekuna papa ata babikutuke yo oza likonzi ya famille yo nde osalelaka mutu nyonso ya Johnny akomi néglige nga likolo ya mwana mwasi wana nga nakomi lokola mwana mosala na ye oyo mwana mwasi wana alingi nde yango ozosama na kati ya ndako na biso na Johnny nga na kolamba biloko mwana mwasi wana kolia te aolia te Johnny baya kolia te lambela ye mosusu komanke nga respect kobwakela nga bajeton papa osupporte te problème moko ebimi entre nga na ye na sigi na bino akende alobi ya Johnny abi soko okende na yo tika ya fanda comme ça yo fanda wa tika bango basala vie na bango yo fanda wa koloba ni a ni o en plus wo etekali tokosobola ngo nsima na fanda nano bon sikoyo ngana ko biso na kasa ko baketo kende non wana eza ba toilettage fanda awa buzo bana ko le bali kuna fanda awa comme ça tango mona 2 jours 3 jours zate akoluka ya awa comme ça ngale tokukuta na Johnny. OK merci aba ko tshaka téléphone teta ngozo sonner ba biloko ne sala bien te nani so afimba na maboko ti donc zo mona biloko mususu le kalanda isa pena bien te oyebi ke nani Thérèse yakoma mona ndenge Christian ke na poto atiki mwasi na ye Julie pa na ngana bokola ye et puis alobi no gardelenga mwasi na zongi na sel ba makamu na ye après na mimi na bengise na poto mais na minute na zolo bana yo oyebi ke Thérèse a comprendre te ndenge nini ngana komo soane mingi o te azosali bazuwa pamba donc elekelanga donc je vais comment expliquer nga mais ndeni mwasi no komosala nga bazuwa pamba siku na yebite na sala nini papa na ngai tala Teresa mwa azosala na ndako isa kitoko te na bengi kutu nani Nico Mboko waza na mobali ya Caroline na Rennes kuna na France na bengi na yebisi nga bitala mezo le kao tala boy abi mais na pese numéro Teresa bengi parce que lola abi se go yebisa nani mutu no te simisa que le conseiller donc on a que na mona auto sur la expliquer yo peut-être sur 8 ans que mona yepé expliquer ça bientôt ça la moi ça bazou bopani et c'est ngana nazo bimana mais na lobi mais d'abord moi c'est Christian v yo za ya nanga ya lelote moi c'est Christian ça ne fait pas là moi ça de fois na kopesa Thérèse respect pour moi ça moi c'est ndanga na côté la Thérèse na ko lingate bana ko manquer Thérèse na kata ndako dans tout ça na mon que Thérèse ça a raison on se que Thérèse ça a raison il faut y appeler ça y est respect peut-être là le comment Thérèse ça les remarques toi mon toi respecter ya mon comme
ndenge na po pamba kaka te Teresa ka pamba kaka boy oui eza bongo te c'est-à-dire que mon lemso Teresa lambi biloko lemso ya sepe na biloko wana te mon abi mon abi ya ngana sepe na biloko te Teresa mon mabe ndeni mo biba commandement o le biloko te ndenge nini mon biloko est-ce que so mon da sepe na ngoti peut-être akuluka te loko nemso ali ya Teresa mon mabe est-ce que solo lina Teresa bien ya na ngai ya lingite ya linko sentir Teresa utazolo bo c'est comme ça azonga pana ba Teresa kozonga te donc yo remarqué eloko moko ezati kaka pamba kaka boy eloko te ka wana nganga na yebisi ya na basi basala makambo na somo neko zala pamba te ya na biloko peut-être Teresa constaté pas na ye bien te ragi biso peut-être biso te asali ba remarque na peut-être obike na miso bato nani Gile Kapesa mobali ya Sandra Kapesa bana na bandani baya kotala biso mais Teresa zo manifester bilo muso na miso na bango na mamba kamongo batuni ngabi ona mwasi ya neve na ngai bo baso nezo salela ye do asoro na ngati ma est-ce que vraiment ça peut se faire bon ya luka Teresa za para moya Johnny ngana luka ta peut-être po yebisi ngande to kutani pe boye ndenge sa to mona na ngano ndeto mona ni boye na sepiripe na ndenge pesi ngai moi rapport ngo c'est pas bien ngana luka moya na conseil na ko banda par moi si ya Christian sokoti kinga mabe mingi ekoyela ngai ya batela ngai Yesu. Bonjour papa. Bonjour. Papa, ngai nazali mutu ya ntsaka. Donc aza vieille mais aza toza ba camarade bami. Donc makamba sali lumpini Senghor oya Liège kanga. Na ale makoka na mwasi neli tansona ba sepit na makambo yo. Asante mama Teresa kite kozonga yawa papa. Batu mingi ba sepit na ndo na yawa. Pona zo mama Teresa na luka Teresa azonga vana mbali ntsaka na bazonga. Done ko soye azonga na dibana naye. Siko yo ye ko zwa Teresa ozonga sela libana. Osolo na tsakala. Oh, muninga tozala kana muninga ngambe tosolo te me ngana ko zwa ye ngai na ko songisa ye. Comment on a papa? Ngai simize. Simize Simize. Est-ce que makambu tsakala zo sala Teresa? Yo kulinga ba sala mwana yo ndengwana? En tout cas te. Na ko linga ta mukete. Papa, décision wana zwi ngana sepel na mote. Teresa atikala aho. Siko yeko zwa Teresa, à l'époque les choses na kibombana na bino bozo sala bêtise mona ya buzoba ya salité, bo bebe silanga mwana. Papa, na bina banji Teresa moi c'est libala. Bino mo si libéré azaka nda kuna libala bala. Donc papa c'est petit que moi na songa na libala donc afanda kaka. Bozo nyokola ye, bozo nyokola siko na koloba nini? Bozo nyokola ye? Saka na nyokola ye? Comment ça va permettre que comme ça, moi si ya mwana kasina ye Christian, moi si na ye. Et puis le même moi si a maltraité Teresa. Teresa le bas le batté. Azalawa, di Azalawa. Eza moi c'est libala. Saka na pesa mbonga bala mwana. Yo bikasa na kibanga. Kutu papa faut se pela kama bomu. Toya bongo sali kama mwana zonga na kibala papa. Ngana usala kada na lingia zonga. Ngana na lingi tike. Saka oh. Seme. Aye ya ko joyo ozonga na libala. Hein? Ngala on dit matin. Alors so na libala papa kene ko nyoko langa yakuna. Seme simizi. Papa, saka la kambai na ngai. Wana kule sanda kunanga. Na kena zonga ka to bongisa obenga ebo solola. Papa, omoni teke na fanda ka suna zongi chamba mona ba get na ba bano ya ba za respecter ozo sanga pe bien tena zonga kana nda kunanga. Bilimo yo sanga ba tu soni So bilo. Kaka yomo yo fundawa. Chaka na sala boy ba rapport. Kaka yomo ko dimozo. Zonga oyo ko ile tongo milipo ka koluka ngati. Zonga. Papa, ko ba bongo kino sa papa nga za mo alwa libusu. Yo ko linga mapena nga to linga ka bonheur na ngai. Lokwa nga mona moi ke na zonga tam suye Johnny pe mtatindi. Ye mama ngana zo ke to. Papa so transport za joye bozonga bilamba ne baleki bazo kulanda. Na tsika sala bilamba te, ne ka pena bilamba te. Comme ça to kene papa. Merci ma papa. Moboti azala ka boy pa mama. Kana benga yo. Na tsika téléphone ngana ngende ndo tsika téléphone charge. Papa, tu na mala moi. Papa, c'est la yokio. Vous appelez le logo tigla mate. Na yo moto lake lamba ba desine ndako so pelenge kweya so pelenge sala ni. Donc Teresa vient di bazonga ne kaka boy. Basi baza compliqué.
mobali azo niokola yo mais yo olingi ozonga na minioko sina longola kwa na ndati mabebe jinini alonga semete longola kwa botos esa sulka mabomba esa sulka mabomba na te aussi ba Gilemboko la Caroline na Rennes ayebi likamboyo sikona sani ozokohésite boye Roger Swing na marge azolinga likambo te mobali ya Nadine Kapesa bazoboya yango menge mosala ya Nzambe azolinga te matiti kutu titi beyuku abengaki ngalobi na majeli zela naona ye eza bolingo esa eloko te bonga nazoboya naboya te Gilles Mbuta Mbula Matadi motema Gladys Masangani papa na Joyce alobi na bofanda bolingo ekola Nzambe apambola pino naboya te jo naboyini le sage congolais Mbuta Metro Makengo wana na Zurich ndenga mibengaka Mbuta Metro Makengo le sage congolais alobi ya lobini bango so bon miteme zo sepela te mena sani même Marusunko ya lobaki mingi habite ko sablo ko na te metara bolingo se koti na sina ebi to yeba ndija banzoto ko boso to sasuna ezaka likamba pambola na mobiso obeta pa problème nini yesi motano yo moko yo problème nini problème nini ye Johnny do ye bibla remplacer la vendre pour continuer na epenzako yo nini na yo ba lokyo de la famille yo yo Robert ngate fumata yo ndake ça pas meteo utwana na bike oui ndake ça pas meteo ndamo ko ba meteo makambo c'est moi na ye nina yo benga ngate papa lo sali ko kabongo obi na sepe na yote pour les abosala ba chema bembo papa nga zaki na raison vide na raison boyina yewa ye Johnny yo merci pesa nga yango na vie mais moi mo sasa nasema mwana yote kotana mukuna ko eno ni adisika yo découvrir awe lako nini nakota wapi ya Johnny yo pe za nini c'est Christian obile ko zo salo mo c'est Christian on odessa ko lobe benga ka so yo papa eloko bombe za suwa ya Johnny merci bon continue Zamba lola aye bielo ka futa yasi mongaki mama sina ke tika hotel za zela ya Johnny bleu ko boza bien ngana kata ni madame ko na so na boza na mo vanda bien ko boza ça bien na tukutina beaucoup papa na ye na ya bozo na Johnny ne tu pas perdre longa ko mana ngaite yo za mo sa yo busel ma yo ko be ngate fo be ko bana ngate na be ngona ndenge ne nda na uli mfa ye fo be ngana na fo ya Mutema mape. Mutema bine kobo. Nasala ngona yo. Nasala kobo ngona yo. Debo ya ngani sosa mosi. Adaina mosa ningeza kwani. Teresa. Ntoki yobo. Kwa fungule kwa kwa. Umone kete. Nande kwa hapa za mutema be. Nanga mpira kama fanya kuna na patron bongo akasema utashia bien. Ntoka. Peko musaka suna. Zonga na chambre na zo. Ozoya sosa. Bon sani zonga na chambre. Esilikabo. Esilikabo. Ta yo ko kusana ngati na bisho. Na ko ele ko sa no jeter. Ko sa no ba black te ba o mona ngo. Oh yo luka kina zonga super na chambre. Teresa.
Papa. Retour au bécaye. Papa, tu vois, papa, ça, acte sali oya sali on a kuti ngala tunaki yo est-ce que bosolina tsakala oui papa to solina tsakala mobali boye bazobima na chembe bongo mibale papa tsakala bokanga afrika deli mwasina mobali penza papa bakoma bango libala feti na ndako napekisa kiyo Teresia kokende te omona ke natika zonga yemoko mabe na nzela donc ndeko yako zwa ye ndeko yako zonga saye ya yo pe bapekisa ki yo na mutu makasi oke kaka arche no we fedelo kwa fedelo kwa industriel bima papa pekisa ki boyoka kandete boyoka kate très comme comme ko monde donc on va se pose les colla pas kasi na ye papa moi siko si ba lingani siko la pekisa ki ufana na yo ah o yite papa Johnny azaka kataka zaka mbali na siko kangi Afrika deli ya Johnny muni ya papa ndiye malobano za kinganga muni etenges siko bano fana wa kesi ya tika onga na moni ana kishasa na yebi sur l'absence na yo na yebi pete yo pe telefone okenda elekaka te babengaka yo signe de vie eza te noko expliquer no makambo ndenge nini si naloba te téléphone ndoko leka te nazala un problème sérieux na poto nga nasali prison nauti prison naza bona uti prison oui yeke c'est nini basi tobalaka na poto yeke c'est basi obana poto te Christian libabela ndio utaki banda awa mama leki tika moso nazali na poto parce que na yebisa bino te vérité nga azali na mosi na poto oui ye mutu afunda nga bote nga biloko ye mutu ameminga tina koma lelo kesi ngoi soki libabe uti awa te oita nakomi namoni bon isolé na okuta na petit mishokoto fimbo garçon azala na Luanda petit azala na Luanda namoni na Kinshasa habite oncle kuta azalaki awa azala mwana baleke ba voisin na biso voilà mishokoto fimbo sikoyo abinanga bo mamaleka zabi mamaleka zate namoni pon zona bi bato na pon bazara sute namoni mutu te papa donc abina landa yo awa na balika buni nango papa so tunaki ta moninga no bendo mbala oyo ya Hollande ngaka biso pour expliquer ka makambo wana nyoso bendo ayebi yango très bien problème peut être ça tono bike libabe wuti awelandi yo noza kuna ndenge nini po kuna na koma ina mbanda na ndako na kona zwilanga mbanda azole deuxième femme na ndako wana kaka kasi mtu yake na mwasi po balingela ngai maliki kasi mtu yake kinga mbanda na ndako ti mwasi na yo akoma mwasi anoko na yo Jili wana apana oloba nini na koma ki papier na ebiso na miso mona mwasi wana fi na yo wana banyo Jili comme ça ya oncle papa libala ya niveau na bité mosa on tsakala linga na bité soko alekinga na nini Jili koma ko finga nga bango na tsakala o Jili ko linga nde ekosama na ndaku na ngai moko na zaki zoba pona yamba ki mwasi na Jili mais avec nous comme Jili mais Jili c'est la zemi na nga kasi boye kutika epoza na zemi na ndimi pata ke yoza mwana na boko de fa na ndako moko to zana sika moko c'est bana onkala c'est que ça na pété na ebité wana nde na ebité poto yo akotika Jili yo bike Jili sana zemi oyo kotika eto fanda na mama leki talanga mosinanga Jili ko moso oncle siyo na zemi wana o Jili linko lia nde ko sala matako bwakela nga biloko ko bwakela nga na nzoto na olia ngote c'est oncle c'est engagé oncle ndimena ke poto parce que atiko vivre na Jili parce que yo noko bina mono na mosala bandaka la fatino oui Jili ngala bandit to bando yana yena ba camarade na to yana oncle yebié c'est ba bandana ekala pense ya Christian pour ngai mobali na ngai na bandina na pasi yo yebi oza mwana mki otengena maboko na biso mutu moko parasite moko utika dans le néant boya obebisela ngai libala na ngai hein ya Christian na ebite ndako ngo so komande na zonga kuna kutu na yawa obi kamada noko na osimise aye ko zwanga yawa abondeli papa pe ndimi to kene na papa na kanga bango boya fakali na Jili na kanga bango boye en action ezateke lisolo ndo moni na zonga na nga na vanda na nga na taila nzambe oyo komi ba keti asimba boya tika na comprendre j'ai oncle ngata na uti boma na présenter Jili konga na linga Jili tana uti boma na présenter oncle Jili habité copine na okende
c'est oncle alinga Julie tant mona ki wana basona numéro tant wana oncle na yo likamba poto ezaka tete ngo te bombo yaki ko ali na niveau na ndenge bando za oncle no zo idée ko tinda déjà na poto ozomona naïvement natiki mwasi na nga oncle badobima na Julie mwasi onga na tara motema nga na prison nzonde oncle comme mbala Julie donc nous sommes partout dans le bimika la comique ça nous sommes partout waneza démon nous ressentir waneza démoni comment c'est possible moi si yaribala ye noko na yo abanda ku jongler ye amoni muntu musako ku jongler te hein non maman Thérèse so maman Thérèse te mais makambo na yebi ngote tala bozala place moko na mwasi na yo oso ba bêtise bongo c'est que noko tinga la poto po asala mabe wana eza abomination asala nga bongo donc avec yo ke no poto nati ko sala mwasi na sima en plus mwasi na za na zemi jila za na zemi nanga soit disant c'est zemi nanga te eza oncle non oyebi makambo général grade akumba abominaka puku yango kanda soki reki général grande akumba kamata puku abuma ye pona oyo eza abomination Christian yozo kaka siko ndenge uzali zunga ndako ngana zila mwasi na ngaya makaya kuyiba ngai naza nani na mbuka oyo makaya va me sentir sur quel chauffe moi jamais d'abord makaya l'axe moi avec ndumba comment c'est possible moi naza kuyiba ke ba jongla ka mutu boyi hein ça quand elle va me voir tanga ukende kuna na kasi kushi na kulata pantalon te zilana ngula pantalon ba wiba ngai ko tenga so kila ba démarche mo na zalo papa to ça programme bien ku démarcher te to ça programme bien ku démarcher na te parce que ngali yo mo na papa makaya o mo na pe noko sola na bango parce que na noko ndibite la kolobisa ndibite la kolobisa noko za mama akoke kusala ilio kwa na salite akanga ba pensi pa ya mwana wana ya mwasi uzakoyuka donc noko atindanga na poto pa sakana ngai na regretter sokotikinga mabe mingi ekoyela ngai yaya batela ngai yesu vandi pelikola mutu vous en donc la famille hein vous en tenez yango yo salo yibi papa bitumate c'est quoi ça papa bitumate vous en yo ça batu papa bitumate papa eza bitumate noko ngana regretter oh sali acte sali yo noko sala ngote oncle na yaki wat yo kasi na yaki te oncle donc on a regretté na yaki olukayo na kuti mutute démonia na kuti mutute na ndako na adresse à ma Thérèse na pas ma Thérèse expliquer nous surtout Mathèse t'expliquer on est surtout yo ko mana Julie oncle non ko yo vraiment Mathèse kanga yo na Julie vous mana ndaku vous na chambre démoniaque oncle yo to salinga ko oui bien que Julie d'atika Julie zemi sakala usali abomination non oncle nazoko osali oncle yo sali na niveau na yo iloko sali ntsakala iza démoniaque uza uyuka oncle ndo kosala ngate osali wana yo to bokola ngo zongo mke pe otininga la poto mais obimi na mwasi na ngai mwasi ngo tusaza zemi oncle naibisa kabisa sele nini na dre naibisa kabisa yote démoniaque yote kana tsakala famille panzani namona yo tozwa tumakuru na yo piete encho oyo bana uza ndoki démoniaque tsakala mokili eza mabe mokili eza mabe kapska ba sele kapska mona papa papa kosiba ko papa tayi to solo la tayi kosiba na zoto te oncle papa aza noko na ngai aza noko na o asali nzamba yebi masa ko temu mutulu kula mzaza ko tala na sambeto nzamba yebi c'est quoi ça démon allô démon yo utia ba pat no pa nga et puis on a boire
Ah, papa, comme ça la bille côté. Allô, hein. Comme ça la bille côté. On rappelle là, hein. So na moni bona ko bomaye. T'es nabi na rappelle parce que bilo on ezali pas na mi ma vakala. A combien quoi na ma vakala. Ulandi. Te ozana baza ko ozana baza. Zala si ça va comment on rappelle ou pardon s'il te plaît, non rappelle. Est-ce que yo va so ba bandir mu kiritere za kuringa yo? Oncle na yaki ka expliquer au papa azo courant. Naza courant naza lolo. Allô Résia expliquer nga surtout. Nga la bosse de la psychologie. Ce que c'est na nga. Ce que c'est na yo, nzambe na yibi la psychologie. Parce que au salinga, au sali mwana na yo, yo zanga bo mwana. Tout garçon. Continue la photo. Yo. Mais au nimi ko basi c'est bien nimi ko bana moi. Un jour lui perdre dans la vie. Merci. Malheur à celui qui n'a pas compris. Écoutons soleil à placard. Yo, papa te. Aussi ba été papa tikaye. Dans l'univers pitoyable. Osali, quartier Mayebi, Sony. Dans l'univers impitoyable. Malheur, écoutons soleil à placard, Takala. Malheur à celui qui n'a pas compris. Sony Yesu. Mambo sango na mtu ikomba tiens pete empirique oyo tiens empirique bon papa bonsoir na yo moko empiricité tiens papa yo zui mwana na yo olakisi ye mabe na bino ya famille ayi nango tina kati ya libota na ngai aringa bu asala malédiction na kati ya libota na nga papa na yo kozungisa ye mwana oyo etieri yeyo papa zala bref yebisa ye buzoba nyonso tu oyo asali na libota na ngai na ngai natiki mwasi na nga papa nga natiki mwasi na nga pa oncle na ngai akoma bima na oncle na ngai nga na prison ye akoma bima na oncle na ngai busoni papa Julie nga nasala mabe te nga nasala mabe te te papa parce que mokili mo bato so bayebi ke Julie abimaka na noko na ngai c'est la honte sikoyo babimaka bakendaka aza akoma mwasi na oncle na ngai aza na zemi ya oncle na nga naza na zemi na Christian jeni lingo osalanga ntango yo okende kotika nga na zemi te yo ozokosa abomination oza kodia mwana oza kodia noko mama vraiment te ozwi bututu ozwi likulu ya tata na yo bozwi bututu le bututuel oza koyoka bandoki badia bulu le papikosi na Luanda ayaki vakasa azalaki na oncle papikosi abengaka na poto nga na prison papikosi abengai écoute nazui bete soki naza papa akoma mosa oncle na ngai zemi ya yo nakuyiba te papa tala biloko tutiki papa biso tuke soki na famille mino bosalanaka boye bosalana na famille na ngai te kotia bakopala biso te eza mbasuka mwana so eza mwana nokola biso opesa ye mwana ngai te okobota mwana makulu 4 maboko 2 tala mutelu akobanda kotambola kaka boye na nzela kasi mwana koko na yo ozolakela nde koko na nga te wana aza kokie batata mbalaka kokie abomination aza likolo ya tata na ye meme taille monisoni bomina zwa biloko kotisa na ndako na boyi kotisa nazalaka na baduti kotisa
kotisa biloko na nakufa na trombose ou bien nini yo ngolanga na maboko ya baini banga en tout cas on est côté et bela musika na na kisantu bavantino susana ndako na ovie na yoki yango naza petit na yo malgré tout to ba ami na petit na ovie donc na sepela ata mokie te vie moi si ya mona kas na o Christian au faire voyager Christian ça est le moi qui toko to après qui yo Christian voyager à Kepoto atiki moi si na e na mboka noko na e chef à famille yelo moi sona comme na zemi ya yo vijoni ezalaka te vijoni ezalaka te vijoni eza bongo na yo te ko to eza bongo te eza makambo te ke ye zemi wana eza yanga Christian avant kende poto atikaki mwasi na ye na zemi zemi ona yatikaki ye na alobi ngana mwasi na nga atikaki na zemi matikala mpa na yo moko otikala kobokola nga mwa ti soki na zongi mpe natini mokando mpe natini babiye mwasi alandi ngai ozomona ye teke zemi wana ye aza nango eza yanga te zemi eza nango ya Christian eloko kaka defo eza wana nayebi te moni nzoto ya mwasi ya sacré eza mpe satan yango telefone opinaki mami osala yango sepena te prince mais numéro yango depuis na changer numéro mama et combien de et mon tour bengo et kati ndi do mazi tantu auto benga nga dernièrement azwinga te lobi kata na fongo na moni ba message ne o presse ndeni yo na do benga yo ndale kuna ngeni makese tela changer numéro parce que ba yibenga parler na ba petio ko na ndena expliquer que jour wana na bien numéro on a changé eza 89 98 90 925 au numéro sika au numéro ata butu shega auto bengi ozwanga uka mwanga mwasi na numéro na hote opesa ngosi mais na pesu ya ngote shega kota on a pareil ya peut faut pesa na kota ndeni oyebi ke place wana na tindo faut kende ozata mo mki mo bolilo pe to 24 bo quand même photo liat faut ça ata mo lo rolia ata mo 1 kilo à quiz hein quiz te non la quiz te na bien tika na mama bu ko lia kana betu lisolo mon prince nini zamo c'est dit que mikolo na bosa na ko yebisa na bosa na ko yebisa lo mune jour na nga ki pa cousine na nga kingasani jour mo bona bano ki pa cousine na mo bazo bien na kingasani bosa un jour on a c'est encore transport non za transporter oh non non comprends o sengo do kingasani pas tant so pa cousine na bino na pe o transport bien en tout cas piaka na yene le tem kongo chéri tala sambi na ngai quand le même jour on a kinda na nzela kutana simize nani kutana simize na nzela ozomona ne balobaka porte ya satan eza nzela ya mwasi mais c'est ça donc mwasi atantenga na banzela na ndenge moko tala kaka botso mwasi wana leki Teresa na nini mais lelo yo nga na kwei na ndenge moko okomona nga aza na chambre na nga ya azobeta noko omona azoya tala motu mazokota azotika mabele polele azokota boye noko siko tala kaka miso na nga emona bamoko nzoto na ye mais ezalaka te okomona ye azosukola makolo mosu na pompe lipute kwei nga noko neti navandaka na ngao moso atantenga na bafaso moko ezalaka te siko nzoto mpe elingaka bongo te bani koningana siko nasani donc kote na fama binzamba limbisa nga nayebiki mabe esalamaki nga nayaki menase c'est vrai noko meto aye komenase nga amenase nga fort Christian aye komenase nga awa donc babi mpe na famille kabwana na acte nga nasali donc nazoyeba te nakomi na suka bani nasala te vie Johnny oza vie na nga nalingaka makasi soki banoko basilikaki na bachristian basa na raison donc mikitisa conseil na kopesa ovie fo kobenga banoko na christian kosolola na bango so na bango senga bango bolimbisi na okende boye naki na transport jonga mpe mbule yindaki makasi pe mbule beta na boka miso mona ka simize kanga na lubisa na ngai te pa lingane ngate na deki na ngape no maka ko shida ndeni na udabi nga na banga kina ngapo ndena manga kai na nga moko beta ninga pamba po yi mdu kote la ngai nazale nga moko simize na kamu de pesi ngambote lelo ona na problem na ya pesi mbote apesi ngambote
mais n'a pas hésitation pour nous embouter na parce que na bi ah so mbali kula so mbali ayo betanga wa courir les karaté ngana et si vous êtes misinga na OK ngapita si na uta kuzina na ngana sa so bela boy na api na transporter mo ka muta seki tanya anya na op ah bibe boni ko bank sa ba pam boy lubana mon kaka au transport zo ka combien ngabi simze na pour nous na bongo te de na za botoke na kina peso transport na mbongo kuna kama osala asenga ba vantar mo boy obiki na mo ka ba je ni mo ka misi mbongo dollar na poche bien mo simze pour na bi za bloko na mingi ten dollar bena $20 mo bimaki na poche na tele na bo na poche auto donc changer na pesa au transport osinga famille benda na kata na ngote même Thérèse à Mosnao Johnny faut signer bolimbisi wana za mama ya bana nayo ko sala lolendo te video pona ibike osaka pe dire na ibi o Johnny na fona nda kuno ay mota bususu madame pesa la raison azoloba yo be mo tomboki non et comment vous n'allez la souter sur la canisika les Camerounais qui tassu comme matanga pa pam voir même na poto na France Roger Swing mobali ya Nandil Kapesa le ba yokili Cameroun mosala nzamba lobi papa ntsakala elomi yoko kusala satana ni na côté la kiyo au sala li kamandenge wana donc ngamo na so meye bate jo sala pourquoi li kamone salami simizena $. nabi kuna ngana boya nanga tabu nangi pene loti ha tokinde prince tomo kene ka simisa se lo boko na vraiment ko banda okanga pena boyi tout quoi ngabi simuti ko simba nan bo simisa mo simu na joto asimi nga njoto amenga kute asimi nga bina boto ko simba nga to na simbo akuta bina nga proposer nga so lingna pe au transport que non na terrasse so melo bière mila ngabi simisa ko sakana nga te ko sakana nga te pona transport ko pesa nga ko vana na terrasse so mena nga bien na mila o so boy ke na yo ba fi moi se lenga donc ako no simba ngai o prince pas ane arate so na simbi na ngayo esa nango ku ba ka nga linga ka yo bongo na prince te o moi si kitoko ata vantike prince wana a saloni nango OK no api na mo sa bisika bien na koma na mbongo na ngai na lobi d'abord yesi misa zoroba yeza na nini anta mo Teresa za mo sikitoko ndenge ngo ndima na sala makamona pa jili tata so jili leki ako leka boye ya jili nini kaka boye pa mama siko mon vieux au pesinga siko rezo potango nani Christian zo voyager tant bazolinga kotika moi sini na ibisa ko bien que tika mwana moi sana zana pa na bango azana pa na bango to bana ko servir kaka et puis bazana mo pe distance te Johnny kota be mwana moi si wana ndenga na mona affaire na ebité est-ce que na luka noko meteo akundimanga kuyoka ngai pour menace asalenga yango te singa famille benda na ikata na kate Christian koyoka ngai akoyoka yo faveur osala pour Christian avoyager ke poto basepela na ngote senga bolimbisi bakoyoka yo to mona pe Thérèse to ko fan ata même na papa na vie de loin donc tout to solonga ba alala mabe dernièrement oyo biso to bengana ke na ndao na yo kuté soki pas gan frère ne mo soki zoro alo ça ba fanta prince ana koma kimia le pango o mona le pango do sera ngo pas les fort mais si on micro ba bengani donc je mona ke mutu mo ka sana ba problème yesi mize abana aussi mona ndoto c'est que yo pe mutu mitika ki non mitika non tika biloko ya ko bana ndena bana aussi mona ndoto ngana abina nga beto kishaje mbongo kuta abina nga to na terrasse ngana boyi abina nga kishaje mbongo ngana ibina nga tenga liboso na sima mo ka siminga lukedo asinga ko na sima nga nzoto tika biloko wana comment yo ko na niveau wana o mitika na faiblesse wana simzo yo yebi bien que et puis yo na iboyo kana te ndenge ni simzo ko na niveau aussi mona ndoto si shida ah non tika biloko wana et puis yesi mizenga na olukaye yina olukaye parce que yesi mizenga soki lelo critiquer nga na lalisa e pananga ata na studio ngo mais na lalisa ye abosana yaza se ko lala ye na mitunga mabe pa ba to na ko moyibe sangani vanda lokola ya lobi ke no yaza na bilinga yo nga yo ni lote bona ba ko sa bisika binga bisimi to sakana ngati asomela nga bière avasa na terrasse n'importe quoi asima na nzoto bona nini bona combien na ye to kutana na ko luketi pa na bango tika no ka prince non tika te woni ko mo sakana yo critiquer nga yi wa wanga na ipa zani mnoma boni boyoko. Il est écrit que l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui les craignent et les arrache du danger.
bomoi na ngai esimbama na moto makasi nkolo Yesu yo nde nguba na ngai. Yo zonga nanga zonga boza kutelanga nini siko izeme mfo ibota milao zeme mfo ibota milao yo uzana mobali ya bien papa mobali aza mutapoto kindimi ukikuvwanda paya nokwa mobali ukakuzwa zemi kuna sikoyo zemi mwana na changa kubota abenga mobali wana nani mwana poto papa tundimi ayikupia mwa biloko naza lakini nango ya muke wana après avoir ukena ndako noku na bango mais comment fait-il yo fozwa zemi na noku na ye ata basali yo mbwa ngulu abokoli yo ogusali lo gusali te oh tata nzambe pongo tele papa nga zemi naza nango eza ya noko ya Christian te zemi oyo naza nango eza ya Christian ye moko eza ti akenda ye poto atika ye nga na zemi nga kizwa zemi na noko ya Christian te ye moko lungwa nano telema akutindi ko na liboka na bi telema longa pembeni nga una simbola nzoto yo una simbola nzoto donc ye mwana mobali wana za zoba ayeba ke koluzema yeba zemi na ite bonga tika yenga na nini bona zokosa nde zemi c'est que ça donc na watika yenga na zemi mais ça lokuta siko yemba la moko majino ali juillet kaka obe di bombe juillet obe peve ko abandu kokosi la zemi ngana ibishiwa zo solution zemi na yo pas ici pas ici nana kuza solution mon Christian te papa ni na tongo be muninga za te ya ko nani muninga la yo ukula mwesa zemi ba beta kaina nini tena beto tena lipeka nyama telema wana telema nanangu na yote nanangu no tero bwa ko kenda nungwa telema kenda ikomi kilote ngoma kaka meriso kishimbiri kya olympique Christian kusiko izoba kaka ata zemi za yaye me yoko mubimana no kuna ye aye Christian kuna zaki yuyu ayandimike zemi yangai la zone banana zuza peni nyama mutoko za leste ka mwana pa yawa ukaja kitala makaya vwande na mwasi na baby kenaza mwana baby da sasa mabaye mukima baby kenaza da mwana donc Christian adie akepoto utika lisusu pa ya nokwa dia yo indumba isa ndenge ya famille mama na bino sala kusemisi na nganga bazemi na telema beli sanga ya pamba donc Christian die no kususa iku die donc uzabo ilogu na bango ya famille Nicole oh nini ngwaboye Nicole nini Marlène, agence esteni mbala boni na ke ba agence agence biloko bungi na ke agence biloko bungi pe umeli alors soki na ke na bango na normal biloko nanga soki limite na kata bango ya Nicole keba prison zali mais kela bango na malembe na lemi na malembe ya Nicole Maman, problème nini? Colis c'est nini? Babungi singa ba colis nanga na ba chance belé. Maman. So bilo na ngata te. Maman. Eloko yena machette ya mwana. Papa Richard, so ba coordonner na ye, tout vérifier ngo. Maman, pesa ngai carte d'identité na code na yo. Maman Karine, beta na code. Maman bagata ba couleur. Oui, colis. Et pas na biso na JCPP, makamna fait ezalaka toujours
na rapidité. Tala namona ka koli. Maman, zwa kimia koli na yo ezali leka na entrepôt. Maman ebaka te ba couleur. Ngaye yo. Koli na yo yango. Pesa ngaye. Botanga na botanga. Le business a ses idées. PP Cargo a ses abonnés. Le fret Europe RDC a trouvé son identité. Les courriers sont assurés à tout prix pour un voyage rapide et à bon port. Quelle que soit la quantité, du dépotage jusqu'à l'entreposage, PP Cargo assure comme jamais. Nous sommes en Allemagne, Suisse et en France pour vous faciliter les meilleurs transferts de tous vos colis avec un maximum de sécurité. Pour nos adresses, Werder Street, numéro 35, 76 437 Rastatt, Allemagne. Ou composez-le 0049 17 96 89 61 77. Et en France, 0033 62 51 64 646. PP Cargo. Mistrik. PP Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Sokoti kinga mabe mingi ekoyela ngai ya batela ngai Yesu. Merci Noko. Ndeko za Noko ya Aminanga Vichoni ngape na kamara na ye nasaka mona kasna Noko 1000 esquisses. Nazo sengela mona kasno 1000 esquisses na kombo na ngai. Mabene sona salaki olimbisa ye. Toyeba mo bien ke abimaki na mwasi ya mona kasna ye. Ezalaka te. Même nga que soit Aminanga na kondana ki ye. Ezalaka te Noko. Noko bolimbisa biso. Singa famille bendanaka ekatanaka te. Bokanisa yata na molamu moka sala. Allô Mouya. Où est-ce que tu es aux appels? Hein? Mais on va dire comment 17h, on monte au 19h mon até. Ça va casse. Ça va na yoki. Bonjour madame. Bonjour. Bonjour. Bon. Neni? Bien. Bon, où tu es? Non, c'est un endroit où on a un banana. Nani? Maintenant, nous sommes à Simizet. Eh. Vous avez somme. Vous avez beaucoup de nara. Oui, Simizet va bloquer au sala. Vendez. Ça nous a. N'a pas regretté ma casse. Et ça sont malades. Noko basi baba ndoki. Basi baba ndoki. Bien sûr, mon akasno ko isamaki. Mais au moins si on a salaki boye bien monter Noko. Bolimbisa biso. Bokisa mutema. Mon akasno ba ko le attention Noko. Iloko na kuyibisa yo nga likambo wana esali ngai soni. Leki na nga Bardo Masiala aza na Italie abingi nga oyo eza soni na kati ya fali. Soki oyo yaka te nayebi te soki nalingai nasala ndenge. Toza bato. Ye aza Noko na ye. Aza mwasi donc nga aza Noko. Donc Noko aza mama. Très bien. Nayebi te naza na bapriere naza kokota mabonde. Nasenga Nzambe nayebisa Nzambe. Nyonso bino bulubi soki Nzambe alobi na limbisa na limbisi. Nga nayebisi mize nasima papa Edi Kilombo. Edi Kilombo ayebisi nga abi prince. Lokola si mize benga nga za na difficulté, minute na na position te. Joye garder ata moi mango wa mke tina otinele mbongo azwa ndako. Maman, na zo si mize na garder na ndako. Mais lelo na dobisa yo si mize azo parvenir kolinga shida. Eh. Lelo si mize azo parvenir ko courage na zo kamwa. Eh. Soka zoki moi $20 ya mawa wapi? Soka zoki moi wapi akute na shida. Bakuta na kiwapongane na mona na ngasi mizete. Na imbula na mona yete. Ndeto bimana ndako kuna atenda kotika hapa mama senga ndana vanda.
moi mikolo bande ko yaya sima mikolo namona ke lisusu naimona mona tso betela masolo oyo namona ayete oui nzambe aluba masumu na bino ata ekomi mwindu lokula likala nazali fidèle pe juste akumisa yango pembe lokula neige voilà ngana nzambe naza osambi ebili loba ya nzambe mais loko asali eza abomination eza moke eza abikina shon kubima na mwasi ya mwana kasi nayoki ndenge olobi noko oza motu noko foluka osolola na Christian nde kaka Josar alobi noko nayebi ke nasalaki mabe nakosala eloko wana te noko na vi na ngai nga momu natindaki Christian na poto nga momu nalingaki ayede libota mobimba moko lelo oyo atiki mwasi na ye moko yango nalobaka porte ya satan eyela na nzela ya mwasi masumu otomemaka mwasi aza base noko kotala mabe na ngai te pa noko kaka naza nzambe te ofukamela tala bolamu na ngai noko oza kufukama oza kuzungisa nzambe na croix terema nga naza moto nasambelaka na yebiso si ton Dieu est mort essaye le mien luba papa Gizami na kibila Jean Oscar soki nzambe no akufa mbala oyo oza komeka nzambe na nga eza kolimbisa yo terema ne touchez pas à mes wins kubandira lisusu eloko te tobenganaka te nayebi esika simi ezalalaka te nga kisano ane navandi boye nga sina koma mobali nanga mosusu nazalaka su na ye te ngaku ndo nayebi ke azali awa nde omoni ye koluka ye donc soki bino bokutani na simi te yebisa ye yebisa ye vraimen ko oyo ye asali nga na nyonso nga nasali mpa simi ze eloko aye kofutanga yango wana merci bafuta na mbwa papa bokutana bino mbe mpo nga naza ata okutana esu te nga si nazwa mobali mosusu nayebi so bien ke simi ze nga namonaka lisusu te lola ta kutu te oke koluka ye mpo nayebi place azalaka te ye mpe place nga nakoma te tomonanaka te tiyoko toyebete ya maso bokutana nga na okamo nga namonana nga ye epuis mobali nofo yebisa aza sikoa simi ze kotambola na bakumba bato minoko onga nayebe na papa nsakala nga nayebeli na oyo kingani nayebe dosadi ye mpo na ye bato nyonso mbongo wana bato na ye mais ye moko adose retrouve te ye moko na vie moko ya pasi vie moko ya malheur boyebani na ye bonoso bakopi no mibale ti wapa master ti nga toyebani na simize na ndenge teke no yaki moyibi na ye aza nango wana kati esili merci na message nde okomisa me nga mpe namonana na ngai ye ti mais na sepe kati nde olobi nanaki ye anda oderange shida esalinga bien te po shida aza mwasi na yo yo oza camarade na ye nayebi nde tozalaka mais edérange o te eza makambo ya nga na kolinga yo te nga na kolinga yo te parce que nayebi ke yo nayebi no na nsima simize ata kutu ndenge nini nango ozoka mais akokose comporte modele wana te esili papa esili mais na regrete na comportement na ye kote tokutana nga na ye nde toyebana oyoki merci peta shida mbote d'accord on fait ça en tout cas moki makambo yesu mambo oloba ngwana yebisanga maboko vite nolamba mbongo nini yebisanga yaya soki yango yo olamba te ndeni ye anto loba makambo mpe raisonnaka te eleki na nga nini yango esala yo eleki na nga omoi etape topase nango na kati ya ndako oyebi yango te soko yebisanga nozomona wapi naboyi te yaya naza monoki na ngai naza nango awa na poche tolamba toyetika bapasa na hôpital tosala ndeni anto moki oza nango wana okoki mpe kaka kodébrouye olambi nozongo wana me papa ngo ata tolambeli tokoki kotikela ye akolia ndenge nini biloko ezozonga ozomona yaya nyonso tokoloba te tikana motema esanga mpasi navana nokimia elingi eva bapasio siko oyebaki asemeli na ngai boni boboye pwani elo te apome eza te toza na problème tokuti bato vaa bato baza na problème te baza nde baza bo kasi namoni bino ti anto zile na okiti kuna sona okiti ava bino olelebisi bono okompointe eza nini ezawa
passer une étape mon pour oyebi te ke bokilo na sa hôpital nani bokilo na yo wa botela o mobali bona oyeba ngo ndeni obenga telefone bosalinga sini te simo mpo namonaka ye lisusu te esimizi boloninga yelia nakoyoka ngo mpa nani namonaka ye lisusu te dona ye nde apona koyeba position na ye soki eza ndenge nini position na ye simoni naoluka namonaka ye lisusu te nde naza naye moko namona ye te ye simo aya pa mama nde babimisa so mama ndako kuna tema possibilité ezala lisusu te asenga nzela pa mama navanda kuna anatanda bunda aluka ndako nakoya mpe kovanda boye tovandaka na biso bien ayaka mpe merci mamiko namonaka ye lisusu te naye te esimi te soki aza wapi don namoniki eza dérange biso na ndako mwa baza komitungisama kisano yo mobali na yo amonanaka te ndenge nini telefone eza te moya koyeba makambo eza te yamona asalika tous les moyens nakoma nayeba poso ya simize soki eza ndenge nini soki bozokamwa boye elakisi nini awa azawa te o ndeni anto semeki obi wa mutema mabe makasi soki oye awa lelo mpo ekoluka mobali no ya simize eza vraiment normal ozokamwa papa bokilo abela akota hôpital ezoyebela kote ozaka susunu eza important ezaka mobali na yo eloko oyo estike biso yango wana na kamo oyo wa natana esengo na ta moke te na motema na nga yaya yo koloba bongo te parce que oyo abela eza na papa na bino na papa bokilo na nga oyo abotenga mobali na nga nakomba simize mais bozali mawa na wa telefone ti tokoma lokola famille ti ntango omoni eloko mo etungisa bino soki oza na besoin na nga bolingo obenga nga na telefone oui na mosa ya na bino fo obenga ngai oui kisanula nde toza bien te toza papa na hôpital boye na boye esi mosa ya na bino simise bo bokobenga mpe ya na bino te bobenga ye te boyebisa ye bobengi ngai te bopesanga ntongo ndenge te bino bosali nga sini te na oyeba ndenge papa na nga aza na hôpital bapassion nano eza na nga pour responsable afa eza na nga na mwa ya liboso passion nano yo ozaka mwa liboso oyebango lelo te yo ndoko mobosana nga nayebi te ke yo eza mwa liboso mais ye amonana te siko nana oza mwa liboso awa etikala nga toyebi place azalaka te papa na hôpital nga monaki ende gauche nga monaki droite nazoyeba place oyo yaya inanu ye moko aza te bona mikomisa yaya te tozala na yaya te nayebi mpasi oyo boza yango na motema mais wana aza yaya na bino bokozwa charge nyonso te wana mpe aza ndeko na mitango bomoni bozomona ye te mpasi nini oyo bino boza nango papa beli boza mibale ti estce moko na bino kokota courage naluka na yaya kozala place nini apesa message oyo toza yango na ndako bino bozwi charge ya bino mo bolati pota boza ndeko na boza bandeko mosusu ezala bongo te bopesanga toko te nga so nayaki ate nga nayebango te bozala limongo na telefone bobengi nga te bokondane nga mpo wani donc soki nayaki na nga te koluka ya simise donc na ngai bayanga mpe loko te moteki bino bwami te ya mabe so siko osanga lwa donga boyebisa ngai te bokomokondane ngai apres to otango ozoya oyo bafaçon okoloba mpe mingi te mbona olingi oleka mpe mingi boye toluka ye toluka mpo wani estce alukaka biso po tokeluka ye mais c'est boza bolingo te maza ya na bino aya na nga te oyoki bien epe na lobi nasukisi wana na pasi nyonso mwana tomona na ndako mpona ngai naleki na ngai mpona papa ye aza te tokeluki wapi na braza tokeluki wapi na ngola tokeluki wapi don naza na mingi mpenza te bolimbisa nga soki nayaki na koluka ya simize namoni extra ozala na bino nde momokomprene mo limokota entre nga na bino nazalaka bien na bino na problème na bino te lokola boyebi place ya simo aza te eza problème te papa aza hôpital nini mpona sala ta journée akende nasona mpe na mama mponga mpe na na famille fo nasala jour mpe toke kotele mpo aza bokilo na nga aza hôpital nini kasi me bokamusanga sava kasi nayebi ka nde na osala na atan mpe te ikotine moto répondre mpona nga alingaka nde atelemi bonga sinzela tende olukeloko wana okesa so nini nango tolambela papa toketike so toforce ya kolia soki olia te toyebi simise yebisanga nango omoni yo tokoyokana nanu te yokanga nanu ya simise ebane nanu ndenge nini olinga mwasi na nga donc mwasi na yeba kutana elenge ya bolingo na biso kinga na lingaki
c'est nga na kolinga petit le quoi shida après si il petit na tenga na yebiye yo mtu ko na varezo moneni na meka ki petit na bengi na tala tsoka linga le quoi petit na nga prince petit na nga comment pe amina ngai na bite moment na mona ke bien c'est que moment pina tika mobulu ne na yebela kai na bite na meka ina na croisa ki nai na bine shida kana to meka mo eloko mo buyi to bai na bine problème zate token na ke ko mone pe moi l'art on a kiwana ce que fona pe soka suite na kente te buyi Nabia yo parvenir ko simba shida na luketu. O devait sa shida que shida ngana lela fort pour ça dans l'euro. De yo no critiquer pas shida. Veyo critiquer na l'euro ni. Ngana ni yo critiquer la ngana l'euro na. Natala ki forme na ye ngaza. Mais le boko ne comme pas ndengini. Nabia le boko ne comme dans toto ndengini. Faut que le tout ki momina. Nabia quand vous êtes transport au PCA, ndo so bani ko tenter de yo mona PV. Ngana da petit na yo bien sûr. Mais momina ngai jamais yo ko linga ye. nayebi azali mosikoli na ngai na likambo na ngai atelema moto asuka banguna na ngai baya ebele kasi mpona jésus bakopota banzela sambo batia mitambo na banzela na ngai kasi mpona jésus bakozinda bango moko na yesu yo nakoma intouchable soki osimbi ngai osimbi liso na nzambe akotelaka nga na bitumba na nga nakanga maboko nazelaka kaka elonga bututu moi nga nabanga te mokili na ntango asala nga elembo yesu nyonso yaya yeah.